Alors, nous avons sur ce plateau notre premier invité. Il s'agit de Papa Nkusu Nzalapanda de l'Angola, qui est acteur socio-culturel. Toujours. Avec lui, nous allons parler de la paix. La paix, nous en avons besoin en ce moment dans notre pays parce que nous sommes une jeune nation démocratique, nous recherchons, nous sommes en plein processus de développement. Eh bien, aucune nation ne peut prétendre au développement sans paix. Là, tu parles français, hein? Oui, mais je ne m'apprête pas encore à lire, je suis en train de circonscrire le sujet. Papa Nkusu Nzalapanda de l'Angola, mbote na yo. Mbote mingi ndeko ya ngumba, elongo pe na nengwa lokoso, pe bongo na balandi na biso banso na bisika bazwami, obongisaka nesongi ya nzila, mokobi mosala ya mfumukimbangu, pe na lobiko ya bayindo. Nde kozala malamu mingi. Pamba te mosala tozali kosala, ata kobotami awa na Congo, kasi ezali pona bayindo ya molongo mobimba. Lokole kobandela awa na Congo, nde eza kobanda na Congo, po ete bayindo, bakoka kozwa bososole. Alors, likambo ya kimia, na nasi kimia to lobela yango toujours na mboka na biso to bana ko lobela yango kala, et puis to continuer ko lobela yango parce que kimia to zala posa na na kata mboka na biso, mokili momba d'ailleurs to posa kimia po makambo ekende malamu. Lelo oyo to za na mokonzi ya sika, azapo moto alingi kimia. Alors, pour la yoma kanisa yo ezali nini okopesa ye po kimia ivanda pene na kata mboka na biso. Ma tondo mingi po kimia ko kozala na mboka na biso yambo sengeli to yeba. Kimia ngo tozoluka ngo pona nini? Na ina ngabaki apo nani po mboka kende liboso. Tuni na tuni na ngape binote. Na tuni le kwa na lago tuna bande ko balandi pamba te. Tanto ako luka kimia po mboka kende liboso. Tanto ako luka kimia to luka nanu kimia to yeba. Kimia solo solo ezalaka tango nini? Kimia solo solo ezalaka tango bozana bosomi. Sika otozi bosomi na biso otobundela. Wuta mundela yaka awa. Wuta baboma boma bakoko na biso, baboma balongo na biso. Te bayai kokanga mfumukimbangu mibutuko misato na boloko ti tokomi na bambula 60. Te tobundaki lokwa tobundaki 4 janvier. Te toyeko kokisa likambo ya bosomi. Kasi toyeba malamu boye. Pona nini bamboka na biso ezangaka kimia? Soki tozangaka kimia, pote loposo pembe alelaka awa, abikelaka awa, abongelaka awa, ayaka awa na mangomba na ye. Pona koya koluka kobebisa bomoi na biso, koya kobebisa bongo na biso, kotia biso mobulu, pamba te soki mobulu ezali nde bango bakoprofitaka na tango wana po bakoka bongo kozwa bomengo na biso, bakomisaka biso biwelewele na bango. Na tango oyo nakoliki ete mwana Kongo ayebi malamu etumbakani oyo ebundami na mokonzi ya mboka oyo auti kobima Excellence Kabila Kabange elongo na molimo ya mfumukimbangu na bangunza mpona kobunda tokoma na esika ya bosomi. Ebele ya bato bazalaki kososola te eloko oyo tozalaki kobundela. Tozalaki netumba na bamindele. Mindele balingi kaka bakonza biso. Nzoka tango epesameli bango lisusu te. Po ete po bango bakonza biso tokoma bawumbu na bango ezalaki na tina moko songolo. Biso tonyokolaki bango likelemba ye biso pe tosengeli kofuta nyongo. Tofuti nyongo sili. Bango babakisi mibu ebele likolo. Siko bango nde bazana nyongo na biso. Yango ekosala siko bokomona ete ata ko basali ba makita ata basali mabongisi po bakonza biso ekosimba lisusu te. Nde loko Congolais asengeli kotia na mutu na ye ete Afrika mobimba na tango za kozela Congo musala nini asali. Nzambe ya bakoko na lobela bongo na kombo ya Nzambe na lobate tata mokeli ya bayindo na kombo ya mfumukimbangu President Kabila lite ya munene pona bayindo pona bana Congo alobi na kombo ya mfumukimbangu ya Kimpavita nde toza kobunde tumba oyo tobundi ti tokomi bonsomi ezwami tosali ba election na biso tobimisi mokonzi Excellence Chilombo Tshisekedi abimisi koyo
mokonzi wa yambo ya Congo oyo euti na neyo komine sika oyo pepe engeli ayeba ete esika tokomi tokomaka yango mpe liboso. Le 30 juin 60 mikolo tomitiamaki ete Congo ekomi na bonsomi. Mbuta Lumumba alimbolaki pasi esika eutaki maye tomonaka na bowumbu mpe ezalaki litabisi te oyo Belgique apesaki biso kasi ezali etumba oyo tolongaki. Eza lokola mpe lelo eza matabisi te kasi eza bitumba oyo tolongi. Kasi nini elekaka na ntango wana lokola bayebaki ete bango babikelaka awa makambo nyonso ya bango ya malamu oyo batongeli bamboka na bango biso bato totongelaka mpe tosalelaka bango ti ndenge bazodondwa bongo baza tana eloko te basali mpe ate eloko te kaka batambolaka na mayele mabe. Balukaki nini na ntango yango bakamati Moïse Tshombe asala sécession mpo ete bakanga eteni oyo mabanga talo eza ebele. Baye basali sous sécession Kasayene baluki sikoyo batya lokuta na kati mpona kokabola Mbuta Lumumba na Mbuta Kasa. Esika bakabolaki bango mpo ete balongola sikoyo baye Mbuta Kasa vubu. Mokonzi wa yambo wa mboka Président Kasavubu nde na lolenge wana baluku kabola bango na Mbuta Lumumba songi ya mindele na CCC. Na kati ya songi na bachaka na CCC wana bakaboli bango ono moni Mbuta Lumumba sa presse yene nga zolobela ete basali nini bakotisi tribalisme bakongo na bandeko ya likolo. Alors siko bakongo bake se cramponner na Kasavubu ya bango kuna siko basali nini balobi no lokola sikoyo Mobutu neutraliser Mbuta Lumumba na Mbuta Kasa Mbuta Kasavubu. Alors siko tosala ndenge nini bazwi sikoyo bilenge oyo bazaki na université basali sikoyo équipe ya commissaires généraux lokola gouvernement ya bango bamindele wana bosala ngote ya biso ya bango bamindele na motindo wana bazongisi Mbuta Kasa bakongo bakuye Kasavubu esili Mbuta Lumumba sikoyo akomi oyo esengelaki baboma mpo bayebaki te mutu ya makambo ya bosomi ezalaki ye na kati bolimbisi na kati ya mangomba nde bazote ya koboma communisme eza lisumu te. Mbuta Lumumba lokola aza communiste esengeli baboma ye donc baitilizaki lingomba ya bamupe mpona kobomisisa Mbuta Lumumba. Alors lelo lisusu toye komona nini mindele balingaki bosomi oyo te tozwi balingaki yango te mpo babundisi yango na balolenge nyonso yango na sikoyo toza kolamusa makanisi ya bakongole bayimboka pamba te elan oyo Kongo azwi yango Afrika asengeli asoutenir mpe biso moko bakongole tobatela yango mwana yango asi abotami kombo ne bosomi kasi mwana yango bosomi oyo abotami esengeli tobatela mwana yango tobatela ngo lolenge nini papa yango na siko na zakoya papa Nkosu bon ngala parce que je suis sûr que bato le poso pembe bakotika biso kimia avant répondre à ce que ça l'élément moko total en nanu tout le monde réfléchir autour de ça matondo. Bon alors la tout la monnaie banina kuna bazana prêter banina technique bazana prêter alors parce que bateau a le poste moyindo bakotika biso te la kanisi pour moni yangala siko yema kanisi za nini lolenge nini c'est to sala poto batela bonsomi wa pour que le poste pembe za susu na même mise te la bonsomi ya mboto sengeli to yeba et ba ngoma ndaka ko dominer biso pour pas dominer biso susu te yango wana ezosenga nanu ya yambo toyeba ete bato wana bakotikalaka kokanisa bolamu ata mbala moko te mpo na biso lokola tokomi na esika oyo tozwi bosomi kongole nyonso abatela bosomi yango esika nyonso oyoki lisolo ya mabe mpo na mboka denonse yango kondima te oyoka proposition moko ya mundele alaka yo ata mbongo ya ebele
pona mboka na yo akotikala kosala yango te kolukelo bolamu kama mitano ya mibu basali yango te pe bakosala yango te yango ezosenga biso na ngonga oyo ya kosala ya motuya ezali ya kofungola miso pe ya koluka bolamu na biso na boye lelo tozwi bonsomi na biso opposition evandaki pamba te ntango tolingi tosala likambo esengeli totala epai touti banda 90 IDPS batambolaki na katolike nzela moko na bamindele ti tokomi na eleko oyo toye kokoma na baaccord ya Union africaine senko abendi yango epai na ye ti tokomaki babimisa premier ministre auta na opposition batie ndeko Sami Badibanga bango baboyi balobi bongo te batie Bruno Chibala bango balobi te bongo te balobi kutu bazana testament kondo papa Tshisekedi atikaki pona mokonzi ya mboka oyo utokota lelo excellence Tshilombo bango de bakatolike baseniko bato balobaki bongo donc pona bango candidat ezalaki kaka ye na poste premier ministre sikoyo maponami oyo bango babundisaki oyo balingaki te ezala titititi suka nango eye kozala boyebi bino banso oyo te kozala te respect ya constitution makambo kilikili siko oyo azalaki candidat premier ministre abimi kutu président de la république mindele lokola aza candidat na bango lisusu te basalaki ne mokolo to te bayokanaki te ye andimi koya koservir peuple mindele babaluki catholique pa baluki oyo azalaki candidat préféré babaluki eliye yango na bito fongola miso place wana ke catholique na senko baservaka mindele alors soki lelo ata boyoki catholique alobi te tondimi biso tokosenga bango basenga nano peuple pardon basenga peuple pardon bandima te batam basalaki mabe alors bayebisa ndeko Fayulu na équipe ya Lamuka lokola baélection si eleki tosi tobimisi président de la république tolingi lisusu mindondo te oyo amoni te azwi te azela mbula mitano kongo kokufa na mbula mitano te mutu moko pe te akoloba te nonga na mbula mitano na kokoma te soki mpo okomi te na mbula mitano oyo bakokoma bakomi pamba te nini ezalaka ntango désordre oyo ezalaka mpo sikoyo tozoluka nini mboka na biso ekende liboso misolo fo ezala nyonso fo ezala me boyeba malamu ete mindele balingaka désordre ezala awa na ntina boye soki désordre ezali baye bazokamba d'abord bakomi mona na insécurité e ntango bakomi mona te baza na insécurité yango nomoni batindaka opposition ezala na violence ya makasi kobeta kosala mabe soki bozosala bongo gouvernement moya simba bino ezali te bango babimisi ba ONG na bango ote kosimba ete droit de l'homme ye lobi boye ntango bazosala bongo sikoyo baye baza na pouvoir bakomona ni omoni awa soki eyindi biso esengeli tokima alors moye batya misolo awa eza te moye mpe basala malamu mpo na mboka ekozala te ntango nyonso babimisi bana na basi bake kobomba na poto misolo sikoyo ebimaka awa ekendeke kuna epai na bango do je wana mayele mabe wana mayele mboloko ya mabe wana eza epai bamindele alors baseservaka na bamakambo oyo kaka lingomba ya nzambe boye sikoyo tozwi bosomi nini tosala opposition ya koleka lisusu na banzela na babalabala koloba na peuple te ndenge tozali boye vérité des urnes eza lisusu te parce que vérité des urnes si ekataki makambo sikoyo eloko toza na yango posa na bandeko baza libanda na bandeko kantumbi bango nyonso to tirer leçon na expérience ya 1960 po toyebaka na 60 mpe tozwaka indépendance mindele oyoyo baseservaka na Moïse Tshombe suka nango babalukelaki mindele oyoyo baseservaki na Kasavubu babalukelaki baseservaki na Mobutu babalukelaki alors malamu servir peuple a soutenir yo tosala mosala pona peuple parce que na lelo soki biso banso tobomi opposition na sens na ngwana ezalaka tozo makama mibeko te tokosala mibeko oyo eza na avantage ya peuple
et non mibeko ezo favoriser exploitation ya Congo pour l'intérêt ya bamindele. Alors papa Kosupo là yo on lingi le opposition à la républicaine, c'est-à-dire opposition nous la service ya peuple, la service ya mboka pe ça m'a caniciper pour nous que le bosso. Nga kuto opposition wana ndenge botiela ngo opposition. Te na bokoko na biso ba opposition wana ezala ki bongo te. Tout la temps moderne. Tout la temps moderne. Démocratie et c'est une démocratie. Bah pouvoir bazali, bah on peut bazar alors à pouvoir bah on peut c'est du choc des idées qui jaillit la lumière. Mon tozali akona ko reproduire ki mundele te. Wana sengelo yeba. Wana bandiko la démocratie makamba mindele yango nyokoli biso makasi. Parce que besoin de honneur la démocratie finga mokonzi. Ezalaka. La démocratie est bongo. Mais na le bien. Démocratie babongo lango na libertinage. Mais si ko boko comprendre nini parce que mundele nde mutaya eli bino ba maloba ngo ya ba démocratie yango. Ozomona. Parce que on a biso opposition za indenge. Na tuni nano. Parlement musala na ngweza la kani. Parlement parce que moni même lelo to sali bele tsheza malam. To sali ngo na makamu susu ya mwa bambango. Est-ce que bata pusu baza représenter kuna? Bata ko sala bilanga bazali kuna? Nous cezali ya ebele ya kosala na ngonga oya mais bato bato pusu ba votation baza kuna ba représenter que la kati faut ka muta pusu za la kati il faut za la na kati pe yemta ibi pasi ya bato pusu mais faut ba ka nengo na parlement bino bokanisa kani ba kuzinga za la yo pasi bato pusu te na lobby on va muta pusu te mais yo pasi bato pusu te wana ozolo bana fumu kusu défenseur ya bayindo mais tout la tata to kene malembe to zvani na ba parlement boni omoni to vandi atila ba commissaire du peuple. Bote la passe dans la cité. Mibeko yoko ko ndima na mboka lokola Congo na pesa bino exemple moko. Intellectuel ba voter mibeko awa. Pona code minier o lelo bozo yeba te pona nini mindele bazo tomboka nango. Boye awa ezana mobeko na kati ya code minier 10 ans ya exploitation nzoka bino boye balobi bazo sala recherche. Pendant 10 ans nyoso bazo zo soki balobi par exemple bayaki ko luka coltan bazo diamant bazo or ezotanga mate. Mais ceux qui basali 9 ans, balobi que non, ba recherche na biso et aboutir te. Donc nous sommes basés pendant 9 ans, ils allaient des échantillons. Au monde. Donc si quoi basé le col baso ben un échantillon sans valeur. Allez na 9e année ba kei basali susu société mususu et yeye ko bandela na zéro. Wana baso mona batu banani. Tant bazo sala bino bongo mais na kombo ya nini na kombo ya français na kombo ya nini na kombo ya kotanga na bekol na bango na kombo ya nini na kombo ba système na bango il faut batika biso libre donc il faut congolais à raisonner que soki biso tokozonga na ba méthode na biso na beni ne kozala muto alona kana bilanga aya kuna na palais de la nation ce qui va na palais du peuple azala élu parce que tango ya sala ka bilanga akoya koloba na lingala na monoko na ye na kikongo na chiluba na swahili azo défendre ndenge basalaka bilanga ndenge bayokaka pasi boyebi ke lelo eza na makambo ebele ezosalema tozali awa bazolona na baengrais boyebi ke baengrais wana eza mabe na basanté ya bato parce que lere bozolona na baengrais ndunda wana bato bazolia eza na bafer te kisi nde ekolisi ye nzoka fer nde aza koalimante nzoto ya mutu na nini pona apesa ba globule rouge possibilité ya kobota makila siko bozo mona batu na ba mikolo na bana mike bazo sila makila boko sili sa malade na mokolo nini soki batu ya biki kaka batu ya français batondi na palais du peuple mais yele wana kozala bangra lope ya bangra pe tobana no kalati mais je sais ba so ba même si bangra no ba biso mikolo na lobby na tango ya kala tango to salela ki bangra naturel parce que oye ba malamu to bana ko salisa kaka bangra naturel na biso zala ki il faut tala mbula ozana il faut tala mbula ozana ngo bangra chimique ko titango biso to koli na ngo te bongo ngolo basiko yonde kinwa ngai nde pire mboka te ngapi fo na biso pe zala ki na binde pe zala to zala ki kolona na tango wana na ba matiti ba to yebi zala ndeko ya ngumba ya mindele pe zala ki ça dépendait des produits te oza trop fanatique ya mindele fanatique c'est na solo bande to changer c'est quoi yebisa ngai eloko nini oyo esalaka diminution ya makila pamba na nzoto ya batu lelo eza engrais. Mais parce que globule rouge, oyo ezalaka alimenté na fer, oyo fer wana eza na kati ya makasa, ozomona ezozanga nzete muni nzete aloni akoli na engrais eza ndenge nini ya lokola soso po topesa ndakisa malamu mpo bato bazwa bososoli omoni mwana soso ya poso moko
batubi etonga balesi ebile aye munene ya soso ya mbula mobimba kasi nzoka azali na age ya soso ya poso moko papa Nkusu na kati te na zoloba toujours solo là parce que condamner bangre mindele ngala lobi awa bangre na biso naturel ezali ko to yebi ezalaki bangre chimique pour mindele pe ezalaki on mélangeait ça dépendait des produits papa on a posé question obi 60 bon on a vu ça là ni bon on a mindele te je lui a 60 l'été justement il y a 60 l'été yo parce que motuna ce que ngana yanola yo ngana to ko la question il a 60 l'été tikana no tata soso wana c'est les bandits ne bembadula mba muso yebite ebi soso bembadula to yebi on le ka bala mike bembadula olingi te to sunga ba téléspectateurs to so la la poser question bebi ka le bangre mais yoka ebi to ya mortalité ebi ke matilelo donc ba bebi bangre. Mais justement, tu as mortalité, Mati, parce que tu vas commis très malade. Tu as baby, balé biloko, bazolia biloko, belé ya mabe. Ça, tu on est conscient de produits congelés. Conscient, c'est qu'on commis que, tant que ce soit Séléwan et Zalakité, tant que Bembadou les Zalakité, Mombongo ya Sanduku et Zalakité, le col à l'éleu comme Mombongo Mapa. Aux hommes, on a siko. Mais oui, Bozoko, c'est la bandoki, alors que santé ya mouti, njoto ya mouti, c'est scientifique. Aux hommes, on a. Alors, tant que ozolia na côté ya science, et sengelo yebe, le koni no kolia. Moloni wana foba tangi sa parce que bon moya batu, et vandi na maboko ya belever, et vandi na maboko ya ba agriculteur, et vandi na baloni, et vandi tina bato bazo traiter mai. Na mo pepe. Mama kote kate sika moko na fulu. Po biloko wane sila, il faut mboka na biso vanda na kimia, ba kondi ba raisonner. Bapesa mibeko mbongo tokozwa wapi parce que lelo bozolo ba l'état futa batu ceux qui n'attendent pas des ordres mbongo zo bimezo tene na ba banque ya ba mindele mbongo boko futa batu boko zo pas que évoquer le moko toujours solo parce que toujours poser la question na kamituna kasi bozo atopesa na makanisi oto le ba mama ko te kapema na fulu te papa koso to kala bien environnement la biso si on connaît la Kinshasa ozo ba mibeko soki mibeko mibeko ezali mais a appliqué te to ko la Kinshasa papa ko suyo yebi bandaku to na service de jeunes ezalaki baza ko leka bazo visiter ba toilette na mona kata mapango so ba ko di toilette sale ba sale ni ba ko lebi amende beaucoup foot amende mbongo ko la caisse à l'état ba ngonze ezalaki propre mais pour nous le commissaire vous avez biso moko ngande défenseur mobundeli ya bayindu ponga la condamna ka mama oyo azoteka pemina fuli la tiza teka wana ndeko ya ngumba mutatindie kaka mundele kastika na ya no la siko mundele kaka mutabomi mutu wana parce que nini oyebi na classe boke kotanga balakisi bino te ke fulu nde pesaka maladi botondisi mangomba ya koyebisa bato te maladi bozobela eza ya bandoki banani bayina bamangomba wana bango bamindele te mpona koyebisa bino te tata mwasi moto azoloka yo alors que typhoïde ozozwa yango esika salite ezali esika salite ezali milimo mabe nde ezalaka wana est ce que mais justement soki oyebaki ke salite epesaka maladi mbelo ti yango te mais lokola na motu na oyo balakisi yo yango te mais na lobi boye kende na bawenze na tuna yo biso toujours cours ya hygiène na classe na lobi biso tous à la propre tout hygiène bongo le baba il faut ba faciliter yo yo katolo kana malamu il faut ba faciliter yo ekokiseli ya likambo yango ozomona lelo na kopesa ndakisa ya ngumba jeunesse na biso esalaka projet d'avenir te pona nini pona ba film pornographique pour la musique va tondiseli biso wa oyibaka ngote e ba yeba tondiseli bino masanga jeunesse mi pesi na masanga jeunesse mi pesi na mabina jeunesse mi pesi na kolata tango nini bakovanda po bazwa makanisi ke ndenge tozalia na Congo toza konyoka mapoto somba ka Congo ya kosomba tozo nyoka na Congo po ete bambeli eza kosomba na kirda toke kosomba na bato bazwi nzete na biso bakena ngokuna et basaleli biso kirdan mutauti na Congo accueilli que ça la importation ya kirdan est-ce que ça possible ti nous sommes pour ici là et sengeli toyeba ete
chaque peuple a un développement dans le côté scientifique. Et pour nos développement dans le côté scientifique, il faut former, puis respecter les dons innés. Il y a un formation à jeunesse. Parce que les lois la politique. Donc le Congo est comme un pays souverain. Si vous avez un côté scientifique, il y a un Congolais qui parce que Congo est très important dans le Congolais pour Asimba Yango, Patambusango na Molongo, grâce à Combo Wanande Tolonge Tumba. Ça, c'est sur le plan spirituel. Indépendance, c'est ça. Tout la spiritualité dans le ok. Si on a elle spirituelle, Yango est encadré, elle politique, pour aboutir à un résultat. Si on a elle politique na tourne, elle est encadré, elle scientifique. Programme Ekobima. Papa Mkoussou, tout le monde est scientifique. Tout le monde a recherche scientifique, ils ont financé. On nous dit, ah ouais, badon il toi encadrant. Est-ce que tu as une chose de ça? Mais justement, matin de midi. Nous avons une de ça. Parce que bateau va financer un côté, on va saler un côté, va vivre une école yanane. Il y a un parce qu'il y a des formateurs. Conscience. Même la commission inconscient, et ça mouton à saler l'école, n'est tangi selio mabe. Mais justement, dans le Bible, pour la nini balongola. Mais mouton a l'exhibition de est-ce que ça fait quoi? On a nini siko babengana ka coach, mais babengani ba joueur te. Est-ce que coach a kota kana terrain? Ou bien système na yende za mabe zo police équipe ya bolongola kai? Alors net na lelo faut bolongola système mondial alors faut qu'on pousse à les bandes. Il y a des coachs à coacher ma bé, il y a un sikoyo, intellectuel, parce qu'on faire avancer l'Afrique du Congo. Alors, il y a un toujours bien à Boyindo, parce que la carte à Boyindo, il y a un raisonnement, que les tibiro le baganini, bien nous avons besoin de recherche, mais bisous de l'obité, il faut que cela. Recherche au bino bosala kapune, ça va compilation, ça va recherche. Il y a que tant la baboukou ya mutu, va résumé naïe, recherche ça la canine. Et c'est pour sur terrain. Nous avons des chercheurs qui sont sur terrain. Nous étions à peu makandengeni. Au moins, nous banana bino makambo tali kolia kako. Anglais. Donc, comme chercheur, il faut ça la dengeni. Il faut que soso il y a 2 semaines. Est-ce que ça ma coquille? Oya coquille ko pesa parce que mutazoli apona ko tonga nzoto na ye et loko na nzoto ya muteza na tina. Siko soso oyo le azama yele te. Si le cerveau ya soso wana qui zenge ko influencer cerveau na yo. Si ko ko maele ndenge nini po soso wana ye moko azazoba asa maele te. Si ko ndeni bozo luka batu basala maele. Osomona. Donc tant to liaka, no tant to zoko ndo na banyama na bambisi, faut boye ba bien na banzete. Baza ko influencer nzoto na biso parce que biso na bango to uti na nature. Soko liaka cerveau mingi ya mbisi, eza ko influencer pe cerveau na yo. Soko liaka makasa ebele ce que vous avez nyama ya zamba aza kokotisa yo na facilité ososo la nature ndenge zali parce que mutu tangwa ye pas zali moko na kati ya nature siko aza ko benda nature eza pene na ye po epesa ye makoki ya kosala yo kanti pono ye bake mabele o soko tumbiango ekomi libende mais il faut ye mabele ozala na contact na ye c'est pourquoi otolobaka na le poto ba sirdoué donc c'est qui veut dire moi na botami na ba capacité oyo l'état sikoyo na tango ezali que soto le système éducatif et bon wana c'est veut dire faut to na programme ya mundele ya komona biso que ceux qui to vandi boyeneti ba journaliste ba vandi na plateau amona bango que tala ba chantier to ba marionnette bazo reproduire RFI to bazo reproduire France 24 te il faut pas mon que non tala ba congolais bazolo ba na ki congolais pour l'Afrique na bango pour le développement na bango donc cause là wa te zolo ba français c'est quoi français tala gabe tala oyazo imitenga tala oyazo na komona yo zana sena ye oso la réalité c'est que tozali c'est que tozo bundela ke chinois zolo ba ki chinois et PC développement coréen zolo ba ki coréen arabe zolo ba ki yepe mundele allemand lo ba ka français ta zo bomando to na ki allemand na ye bon c'est ko pona biso tozo to kende liboso okolia fungwa ponani mabele ya kanga esalaka musalani mabele ya kanga esalaka babikekote mabele ya kanga basalaka nango banjungu bakopo bakaro batas de mabele ya kanga mais awa soko pesi muto argile awosala nango nini masque mais muto na kokoma riche mokoni ndeko ya ngumba mwana azosala masque na muto azosala bakaro azosala basani ya mbele na banini batas
boye bisangana na kozala riche mais ça muta batasi bakaro lelo batasi na bakaro eza importé na tangu tozana combien de générations ya bacéramiste babimi na académie de mauvais arts siko nani abomi mayele na bango est-ce que ça ye mundele kasali académie de mauvais arts papa Kousou na yo en tout cas maloba koloba ezalaka tellement mingi yango bandeko baréagir Dieu donné toyambi bamessage ebele ya bato ya félicitation ya encouragement bato ebele bazosenga ete ozonga je crois que lokola ozala permanent na biso tokozwa temps ya kocontinue kosolola ba alors susana na makanisi na yo parce que au début makambo batasi makambo nini on monite papa Kousou question ya sukanasi la fois dernière autant qu'il comme conscience on a atteint la Rome coloniale autant qu'il comme conscience mais conscience pour ya alors il bisa biso ko la suka conscience na biso et ça la nini conscience na biso et ça la été aussi to indépendance to binisi mokonzi mboka mokonzi oya uti ko kende il faut te soutenir ye parce que ça une expérience munene mboka oyo po basala bango mibale na mokonzi oyo akoti lelo expérience oyo ya ye yesala kwa yasali fondation yo oya yesima osanya yasali élévation ya mir alors pour ne pas sa forme na kati ya mboka oyo alors peuple congolais a soutenir bango à 100%. Tokoyoka te mundela lobaboye nde bongo na bengi ba congolais na eleko oyo soki boyoki kaka te France alobi boye pona Congo botelemela ba français ba américain balobi boye pona Congo botelemela ba américain ONG moko boye linge lobaboye botelemela bango ote groupe moko ya baso ya groupe ba groupe armé kuna na est balingi batele balobi to bangba revendiquer boye botelemela ba mindele so botelemeli ba mindele ba commerçant mandoki na est ekosila parce que na manaka na bango bomoni ke durant période même to bana même la première république kaka bitenye za na ba minéraux yango ezalaka na ba guerre kuna na est plus de 20 sortes ya masanga ya kolangu sabazoteka kuna ba trésor timoli bakofuta yo $20 kende kolangwa bango bazozwa ba minéraux na biso ezokende entre-temps bazokotia insécurité neteni wana to profiter pona kobenga pe ndeko na biso muzito parce que toyokaki alobi te ye akotia insécurité na période ya reine ya président Chilombo ndeko tika makambo wana parce que tangu yo ozalaki pe premier ministre oboyaki insécurité eprofitaka na mindele alors peuple congolais parce que yo nde kolomboka soki insécurité kozala c'est que yo ndimi yango donc boya yango na motema moko to défendre Congo na biso na balolenge nyonso po kimia ezala to vanda makanisi nini tokosala télévision ngongeza muke mais tokokoba akoyaka déraciner pona kolona toza kobenga bino boya botanga mibeko ya bikela po bososola lelo ndenge ezalaki bana Israël na Égypte alors tant bango bakendeki balobi nzambe na bango azalaki na nguya siko turo nzambe na biso nde aza na nguya alors bandeko nyonso boza kokanisa ke mundele aza nanu asi asili soko mipese pa mundele okoyoka soni zonga na boyindo to bundela boyindo na tondo mingi. Merci beaucoup, je crois que c'est clair pour Papa Kousou. Donc nous devons retrouver notre identité culturelle en commençant par notre spiritualité. Donc nous devons nous conformer, évidemment, nous devons nous conformer. La politique nous devons toujours nous référer à Simon Kimbangu. Tata. Nous devons toujours nous référer à Simon Kimbangu. Et puis pour l'opposition, évidemment nous sommes en politique, nous sommes en démocratie, mais il faudra que ce soit une opposition républicaine, une opposition qui doit se mettre au service du peuple, au service de la nation, afin que nous puissions atteindre le développement. Et puis en ce qui concerne l'alimentation, mangeons bio, cessons d'importer des produits congelés et tout ça. Ça ne nécessite pas beaucoup de moyens. Mangeons bio, nos légumes coûtent moins cher. Bien sûr, nous avons des fruits, évidemment, nous avons du poisson et tout ça. Voilà. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Papa Kousou. La prochaine fois, on répond à la question et belé au bandeko va poser, pour répertorier en gros pour permettre à Nabango Bazoabiano. Alors nous allons changer de cap. Il y a une nouvelle maladie qui a été découverte dans la province du Kwilu, l'oestogénèse imparfait. Et Jenny Mujinga a été face au docteur Eric Kadima. Ça attend souvent les enfants, il faut le préciser. Voilà, nous allons écouter le docteur Eric Kadima devant le micro de Jenny Mujinga.